Mokonzi ye moko abenga bango aloba. Tobengi mama Kura. Mama Bisaka. Ya papa ebale mondial. Mabozela moi na nzanga partenaire ya tokanisa ye mpe aosala don na baveuve symbolique. Merci. Bon, biso toyali moi na nzanga partenaire ya tokanisa na mwa geste oyo tozwi bandeko wana libanda kopesa bamama na biso na bandeko na biso ya mwa geste yango euti mpo bandeko biso baza na canada na bawa na france na mwa moke moke bazwaka yango topesi mpo ete ede bamama mpo elobi Après moi apesi yo lieu de me donner poisson chaque jour. Donc moi leo topesi yango wana baninga bakanisi moi na zanga topesi mama Madura. Eh, donc il y a 10 ballons chaque don, je dirais. Donc maman Mado. Moni geste tosali ti tobengi bakonzi na biso oyo basali ezali geste symbolique liste ezali bino nyonso bokozwa yango Tolobaki topesa bino mwa moke oyo toza na ngo mpe oyo la fondation aza na ngo mpo lobi lobi bolela te. Topesi yango na misu ya baautorité epuis na misu ya Nzambe. Biloko oyo bozwi oyo bobanda kosala commerce mpo lobi bolelalelaka te. Yango mo tobengi bato awa mpo na bokasi ya biso moko te. Nzambe alola mona biso epuis toza mpe na bamikolo na biso mama Impala, mama Ewaso, mama papa Musa boza pe oyebaka mama ewaso te lelo olobaka mingi soki batali yo balobi e yo mpena lokola ewaso. À l'honneur tobengi le vieux Takinga, l'homme des opérettes, l'homme des opérettes. L'heure mosusu otalaka opérette milezi te. Me biso otalaka opérette Takinga te. Kombo na nga Takinga, nazongaka nsima te. Tobeteli bango maboko makasi. Salisa nga awa mama ewaso mama Impala na vieux Moussa Takinga Mbuta Sonzo en tout cas na mafura na esprit ya bien ndenge nalobaki oyo eza befort euti mpe na Afrique du Sud nde bolobi mpo fondation ebanda kuna ndambo yango oyo bon naza na tozalaka na projet toujours na makambo ya papa Sonzo bino moko boyebi abela fondation esi eloba il faut to tosala nyonso po ke aya ba soins na Afrique du Sud mais jusque là toza na ba démarches eza eloko esi eloba na télévision mais eza déjà mokano ke promesse nde tosala ekosalema na cadre ya fondation Songaba mais mpo na lelo toyebi ke mbuta aza na ba banani ba ordonnance ebele bolanda ye te eh? Mbuta eza mingi te fondation ebandi sika eza mingi te eza mingi te mpo na ordonnance to honore yango ntango akomi boye mbuta alobi tala docteur ordonnance yango ngai bi bon bata fondation ntango nabengi bango balobi ke soki moyen ezali mbuta asomba nini asomba kisi na esprit ya bien. Mais oyo nazo rappeler bamikolo ndenge boza wana, mutu na mutu aza na sac na ye, mais mpo eza kilo moyen topesa hein, mutu na mutu sikoyo te. Bana bakosalisa bato wana na protocole, bakosalisa mpo bapesa nani. Mais tobosani te bato ekipe ya kati bazali, bango mo bayebi bato ekipe ya kati baza ya Fondation Songabao wana. Masolo ya kati osolo yango so tosilisi. Merci beaucoup en tout cas, merci, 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 merci. Nzambe abatela biso, Kongo ekende liboso. Merci. Merci, merci, merci. Son Excellence, Monsieur le bourgmestre, un petit mot. Merci beaucoup. Na nkombo ya commune, toza koremercier baorganisateur parce que bapense na ba oyo babenga ceux-là qui ont vécu. Oh, donc moi personnellement ezo réjouir nga parce que namoni papa Sonzo, namoni le vieux Mafura, namoni Takinga Jete Longol, oui, ah, namoni mama Impala, namoni mame Waso, garde toujours beauté na ye, na mama Impala toujours teinture eza epesi nga plaisir. Eh ben, j'étais personnel particulièrement à remercier baorganisateur parce que basali yango na motema, donc basali yango socialement. Bamosusu basalaka na baintérêt. Je crois que vous ne serez pas surpris d'ici quelques mois bomona oyo nga abenga baprophète ya malheur bakoya ebele na ye na mwa desaki ya loso apesi yo lobi abi vote ngai. Mais bango basali yango sans makanisi wana. Et voilà les gens que le pays a besoin. Toza na besoin ya bato oyo pour que mboka na biso ekende liboso. Vraiment, mon frère, merci beaucoup et que Dieu vous bénisse. Merci, merci. Merci, merci. Vous applaudissez très fort pour le bourgmestre, Son Excellence et papa Robert Makala Songabao. Merci beaucoup, on vous en prie. Mama Owaso, Mama Impala, le vieux Sonzo Mafura. Bokende mupanzi bokozwa biloko na bino kuna, s'il vous plaît. Merci beaucoup tozala papa biso mo quand même na papa nga namoni geste oyo, en tout cas eza geste moko malamu. J'ai des larmes aux yeux. Papa oyo baza lelo, so biso tokota mosala oyo lelo eza grâce à bapapa, baza bamonument. Papa yo déjà mwa liloba yo lisusu geste oyo quand même un mot geste. Ezali honoré biso ya mingi te, mais ya café, mais c'était quelque chose que promesse ya lobi baza propagande, basali propagande te, basali basali merci. Alors merci beaucoup, j'espère que geste aboye eza malamu. Songa Bawa, en tout cas toyebi te soki tokopesa yo nini. Et puis papa JP Masamba awa, vraiment j'espère bana poto komonake les artistes comédiens en collaboration na Songa Bawa na JP Masamba. Eloko esalami oyo lelo bahonore bamama, mama na biso, mama Ewaso, mama Ewaso botala ebele mpe bazalaka mfi te, ebele mpe bayebaka ye te. Lelo tozala mama Ewaso. J'espère que Fatu zonga nsima, zonga nsima, zonga nsima. Fatu yaka kosala bisa mama na ngai moke, mama mbote, mama na ngai. En tout cas kie nakozwa ta mingi te mpona geste esala bakanisi quand même na Songa Bao et puis na et puis JP Masamba. Moi liloba moke par rapport. Mame Wasoli, Mame Waso Catherine, bateau de guerre. Ti mwa café nyonso. Omonana te. Tokanisa très compliqué, babengi biso, bapesi biso na ndenge ezali baprésente moko te, bapesi. Merci beaucoup mama. J'espère que mama Ewaso Catherine oyo oyokaka ye yo oyo aza mpe na famille na ye, boti bana bazosala bathéâtre ebele makasi. En tout cas j'espère que comprendre eza toujours. Image eza ebele ebele. Fatou, nayebi ke tokende na image, tokontinue na image. Voilà, tozokontinue na baimage. Sikoyo toza na bandeko na biso oyo babi bakotika mpe makambo oyo te basoutenir baveuve orphelin moi ya nzanga oyo bazo accompagne événement oyo. Voilà, naza sikoyo na secrétaire papa boni yebisa biso, tomoni bato oyo biloko epesami, organisation oyo obandaki yango. Parmi objectif eza kosoutenir initiative ya lolenge boye koyeba kopesa don na bato oyo kozala na baproblème na banini na bapossibilité mpenza te, badémunis, baabandonnés, badélaissés. Tokaki na situation oyo, organisation oyo fondation Tokanisa esalaki, tokoappuyer bango, topesa don, badon na biso, bapardon omoni ya bafripere oyo na badon oyo bandeko na biso, bapartenaire mpe bamembre ya fondation bazala na Canada, na France, na nini, na Londres mpe na biso na Kinshasa. Tosangisaki maboko na biso, bamama veuve na baorphelin ya bandeko oyo batina kotinda biso oyo. Mais motuna moko eyeli ngai ntango ozopesa biloko, atuka mai miso etamboli ngai, likanisa boye, eske mosuka na nzela te? Ezali parmi l'objectif ya ONG na biso. Lokola ONG na biso eza na durée moko indéterminé, c'est que likambo oyo tokokende oti na suka, tokosuka na nzela te. Po biso elikya tozalaka na Nzambe. Nzambe lokola asukaka te, c'est biso mpe tokosuka te, tokokende ti na suka. Okende na suka. Namoni tozala na mama veuve ya papa na biso, namoni toza na mama Silva na oyo ya papa Lisala Ngomba. Namoni eloko nini okoloba na bato oyo po batiaka mpe so mwa lisusu bapousse moi ya Nzambe ekende liboso? Nakoloba kaka na bandeko oyo nyonso oyo baza na makoki ya kosoutenir bandeko mpe orphelin ndenge oyo ya Nzanga ezosala, basoutenir basoutenir action oyo ya fondation. Voilà, voilà, chers internautes, donc on basoutenir kokanisa baye bakenda. Tokoka kosenga plus, tokanisa kaka baye bakenda te, tokanisa mpe bato oyo baza na bomoi. Bazobela. Bazobela. Geste ya papa Sonzo awa. Sonzo, tomoni kaka bapapa Musa baza na bale bakomi age, baza na besoin mpe basoin. Bato okanisaka mpe ntango baza na bomoi, tokanisa bango. Ezala te kaka soki akufi totali veuve, totali orphelin, ezala te. Tokanisa mpe. Merci beaucoup. Liloba bokabwani nga na yo. Esengo ezali kwa ndenge manifestation kosuka awa te, bakino suka. Merci beaucoup. Alors merci beaucoup, j'espère que wana ezalaki moi ya Nzanga oyo baaccompagne activité oyo. Balobi lokola bazosala mpe makambo malamu, bango mpe bakoaccompagne eloko oyo. Antuka nga nazosenga tanke mwana Kimbangu, nazosenga eloko oyo diabulu akota te, moto ainfluence bango te, bazwi soutien ya tolo baministère te. Ponga na bangaka nanga nzala na bazwi soutien ya ministère te, mais quand même tomoni bourgmestre Kalamu azali assiste bango, ministre akiti a nga naza Zakari ya internet, namoni ye te. Ngambo nalobisa langage ke moi namoni na ngai ye te. Alors tozo tomeka kolobisa par rapport ya bango ndenge makambo. Voilà. La prestation de l'artiste par One Man Show. Jamais événement ya baartiste oyo bango balakisa savoir na bango po oyo eza bango na bango. Alors on va koinvite bango tout de suite là, bato bakotela bongo na bango. Obandi Balianzi, papa Lianzi sur le podium. Papa Lianzi sur Merci beaucoup et j'espère que tozo continuer. ndenge esalami, tozwa quand même impression na yo par rapport ya organisation makambo oyo oyo ezanga et puis tokanisa liloba na yo quand même. Impression na ngai eza naza vraiment ravi de joie par rapport na geste oyo papa Jipito na basali na fondation Solola Bao. Donc eza parcours donc ezalaki na première édition c'est bon. Donc nzambe alonga apambola fondation oyo ekende liboso ekanisa baartiste donc ekende. Merci beaucoup maman. Alors Fatou, tozo continuer totambola kaka, totambola, totambola na ba image, totambola na ba image. Ah, c'est bon, toya awa Fatou, toya awa. Awa. Alors tozala maman nalobisaki ye déjà. Par rapport ya oyo ya nzanga et puis tokanisa makambo esali. Merci beaucoup bato nyonso bolanda biso, bolandi biso, tosoli bino baimage vraiment na voix ekomi cassé. Donc depuis ntongo tobandaki vraiment, et surtout na chaîne internet na bino Vision Plus TV chez Bella Dinganga. Donc tosali bino ba vidéo oyo, tosali bino activité oyo, j'espère que esali bino surtout plaisir. Bomoni ndenge bapesi ba veuve, bapesi bango ba don, et bomoni ba orphelin, et marche esalami, match ebetami. J'espère que esali bino plaisir. Alors initiative oyo ezali kaka po tokanisa et puis moi ya nzanga ndenge bazalaki wana mpona koaccompagner. J'espère que ezala mbala suka te, oyo eza deuxième édition ya tokanisa, mais tokocontinue toujours. Bella Dinganga, mama sociale, j'espère que mosala otindi nga nasala yango oyo. Donc depuis ntongo kotambola, kosala kozwa baimage, donc cassé, voix ekomi cassé, donc rien à dire. Yves Dor azalaki wana, Fatou Mujinga, mineur de la presse azalaki wana. Vraiment j'espère que bomona pas mal des artistes na nsima wana. Ah, tokomi na biso kokabwana, eloko nini esilaka te, tovide tozalaki na bato lokola ya Fioti Ngoma, motema mama Dongoma auti Suède, marga kabine ketch na nga, ketch na nga kabine yango. Donc mama do nafundi ya Fioti akabi ketch na nga. Donc bandeko na nga nyonso tout juste Kanu, le Real de Madrid en Australie, j'espère que image esali yo plaisir. Francis Tuyo Muluba cher na Suisse, image esali yo plaisir. Nani lisusu bato mpe mikolo baasolola te ya na nga Adricha motomètre beba zibeba. Donc ezala kaka yo, nabosani te masa na nga Rodrigue Dimoke Kajulu Samba, mwana mwasi oyo azobouleverse badonné. Et puis nabosani te Charlotte Mavinga, eza nini nango ata na compte ya libanga kabelanga ekosala bien. Nabosani te baza ebele. Ah, telefone namona Fani Tumbuka l'intouchable, Filo bolakisa, merci beaucoup. Namoni okomeli ngai, oza bien, masolo ezotambola bien, merci beaucoup. Bino nyonso tout oyo boolanda biso na chaîne oyo Vision Plus TV, j'espère que rien à dire, rien à commenter, tosuki awa. Tokozala toujours kosalela bino mosala malamu chez Bella Dinganga. Donc tant kaka na baluka neti Fatou Mushinga, seke masolo esili.